Parce que mama Rosalie, ba mangungu oyo, mayenge oyo akotaki nango na salle, naye kotala ke ezalaki kaka bamangungu. Mais soki ke ngai mpenza nazalaki moto lokola garde ya monsieur Moka, nazalaki na kati na salle, nalingaki na maîtriser très bien, nalingaki na maîtriser ye. Mpe ndenge azali wana, aza kosala makambo ngulungulu, aza na même kocontrôler garde na ye te, aza même kocontrôler situation na ye te. Mpo ete ndenge azali wana, soki mpenza mutu lokola ngai nazalaki wana, nalobaki mpenza na maîtrise ye, alingaki alala na mabele. Mpe na maîtrise ye mpenza boye ti soki balingaki babenga police, police alingaka ya. Mpo ete naye komona eloko moko mpenza oyo mpe ya malonga te, oyo bazali koloba soki Mayenga ayaka te, mbele danger. Mais Mayenge wana, soki totali bien, mama Rosalie azali moto oyo ke ndenge namoneli position na ye, rien, eloko eza te, eloko ezali te. Etant que ngai na formation nazwa na kati na mosala na ngai oyo oyebi, eloko eza te. Yango wana tozali koyebisa na bapeuple congolais, ebongi malamu mingi botika kopesa confiance na bato oyo boloba oyo bakombata, bango nde bakolibérer mboka. Mobali alelaka boye te, mobali alelaka boye te. Ngai nalobaka yango, mama Rosalie, nalobaka yango ata lelo. Soki lelo ke bato ndenge balobaka, soki tozwi bino boyeboye, mais nalobaka yango ndenge na sinia, nayebaka yango ete en tant que mobali, nabotami mobali, nakokufa mobali. Nalobaka yango, ezala ata lelo nake na Belgique, oyo bakombatana, nakutani na bango parere, tokutani bitumba, ata kutu oyo bamisusu bazali, soki bazali ebele, moko akolala. Nalobaka yango eke moko akolala. Et puis sango mpe etikali ndenge kaka baza, bango moko balobaka ete ah non, biso bilombe mibali. Mais nga nalobaka yango ete yango wana mosala na ngai oyo, ntango nasalaka yango en tant que mobali, nabotami mobali, nakokufa mobali. Donc eloko moko ekobangisa ngai ezali te. Nalobaka yango ete soki bakombatana baye ata 10, en tout cas bakoki na bango kosala na bango makambo, mais oyo kaka kokweya na maboko na ngai, nabanzi victime nde ekozala oyo wana. Bakozala ke ata ntango mosusu basali nga mabe, mais oyo bakozala bazomema wana, bazokende na ye, mai ya miso ezokita bango. Ntango mosusu bazoloba: "Mpo na nini tosalaki boye? Tala ndenge moninga." Mpo oyo ngai nakozwa, en tout cas sango ekotambola. Bon, wana ezalaki kaka mpona kotalisa ete bamangungu oyo ndeko Mayenga akotaki nango na salle wana, mpo kaka nde bato oyo bakokaki komaîtriser bazalaki te. Mais ndenge namoni forme na ye, aza mpe na eloko moko te, eloko eza te, bandeko, eloko eza te. Na ndenge ngai nayebeli bamakambo na ngai, eloko eza te. Mpe na position ngai nde na bada otala, nde na bageste azotala, nayebi déjà ndenge nini. So ngai nayaki na salle wana, nayebi kote nini nalingai na maîtriser, nayebi clé nini ya kingo ngai nalingai nabeta ye, et puis histoire elingaki esila. Mpo na yango tozali koyebisa na bandeko congolais, botika bainfluence oyo bato oyo bazali koyela bino. Ah non, bakombata te, bazali bakombata te, bazali basi mibali balata bajupon nyonso. Omona kombata nini akokende kolela: "Balingi babeta ngai, balingi babeta ngai"? Kokamwa, bandeko, kokamwa. Bato ya boye nde bakolibérer Congo? Et puis moto yango mpo bandeko ye na liboso ya caméra, toza na 25 000 tonnes na baarmes. Omoni kaka makambo ya lokuta, ya lokuta. Yango wana tolobi ete face B na bango ebandi komonana, face B na bango ebandi komonana. Nde tolobaki ete baza na libabe ya makasi. Mpo na nini? Lokola Zumel Mileye, makambo na bango nyonso to ekobanda kobima, motakala na bango nyonso to ekobanda kobima polele, mpe peuple congolais akobanda komona yango. Mama Rosalie, nazongiseli yo maloba. Vraiment, papa Roger, kaka ndenge olobi, ngai nano namona teke moto amibengi kombata mpe mobali ya solo ndenge tomonaka ye liboso ya kamera. Moto alobaka ntango nyonso 25 000 tonnes, toza na ba 25 000 tonnes. Ndenge aleli liboso ya kamera, ndeko, na kamwe, na kamwe. Papa Roger, balingi babeta nga, balingi babeta ngai. Oyo kombata ya ndenge nini, bandeko babolingo? Et puis ntango mosusu bana na ye mpe basi balandi video yango na mwasi na ye boye, mwasi na ye place azali akufi na soni. Oyo mobali ya ndenge nini oyo boye balingi babeta te? Ifale oloba ete balingaki bamenacer nga, tolingaki tobunda. Mais oyo yo balingi babeta ngai, papa Roger, mpenza oyo moto ya boye ko amibengaka kombata, moto ya boye, soki nga ndenge nayebeli yo, soki ozwi ye na maboko na yo, en tout cas nayebi ete okoki kobuka ye mpenza na mwa luketu yango ndenge babengaka luketu luchien. Aza kaka kolelaka: "Balingi babeta ngai, soki Mayenga yaka te, balingi babeta ngai na luketu." Minene boye, eh! Bateni ya basoda wana, ntango balataka, tolobaka ete bingambe mibali. Nzoka lelo mpenza namoni moto yango ndenge azali na mwa luketu na ye ya kofienuka ela. En tout cas, bandeko ba bolingo, totielaki kaka bino émission oyo mpo totalisa bino ete bato oyo bino bozali kobenga bacombattants, oyo bozali komona ete bango nde bazali na force, bazali na force te, mais bazali bato oyo kaka ndenge tolobaka ete bazali na bango baescrocs. Bayaka na bainfluence, okomona balati bateni ya basoda, batietie biloko na kati mpo basala neti bavimba. Lelo bino moko bouti komona moto oyo alobaka 25 000 tonnes, oyo soki otali na se na mbanga na ye, azali na mandefu neti zala ya ndeke. Ye nde sikoyo moto oyo nde bomoni yo na azalaki kolela ete balingi babeta ngai, balingi babeta ngai. Botala kaka ndenge azali mokie na mwa luketu na ye. Kokamwa, kokamwa! Ngai nakanisaka azalaka engambe mobali, nzoka azalaka moke boye. Ebongo ndenge aza kolela boye, ebongo papa Roger, mutu lokola oyo wana, soki akutani na yo mpenza boye na ndenge ngai nayebeli yo, mais kaka likofi na yo moko na basi ete ekozala kao. Oyo ndenge toyebaki bahistoire ya pilipili na matamata oyo, ndoki so Apolosa na soki pilipili, soki bahistoire oyo ya kala oyo ezalaki ya bapolosa, oyebi yango te, papa Roger? Mama Rosalie, oyo wana soki kaka nasimbi ye kaka na clé na ngai kaka ya liboso, en tout cas tufi ebimi, tufi ebimi, mpo ete nakamwaki, nandimaki te ke combattant wana oyo azalaki koloba ete o 25 000 tonnes, o 25 000 tonnes, Sankara na bango, nzoka nde azalaka mokieleke te boye. Nakamwe. Bandeko ba bolingo, na bandi bouti kolanda émission na biso oyo tosilaki kolekisa yango po ete boyeba basango nini oyo bino bobande kozela. Na bandi ete moto na moto asili kotirer leçon na ye na oyo esili kolobama na esika oyo. Yango ete tosengi na bino ete boboto ezala na bino na bafamille esika bozwami. Na bandi ete mbala ya nsima, biso bato ya Zoom Elbil tokozanga te mpona kopesa bino lisusu basango oyo esengeli mpona bino. Tosiki wana mpona lelo. Merci mingi. www.zoomelmil.com ezali wana mpona bino. Na bandi ete bokozala dessus te nsima ya bangonga nde boyebi nini oyo tobomeli bino. Merci.